Mbote na bino ba congolais bana ya RDC, tozali ko remercier bino mingi baye bomesana kolanda emission na biso ya www.zoomelmail.com. Topesi bino mbote mpo ete bozali ko porter toujours confiance na emission na bino oyo bomesana kolanda. Lelo tobombeli bino basango oyo bokolanda na mokolo ya lelo. Ebongi na bino ete bozala kaka bisika bovandi boyoka nini oyo tobombeli bino mpo ete biso tozali site oyo tozali kozwa ba information na source mpo na ko informer bino mpe tozwaka parti pris ya moto te mpe tokoyebisa bino ba makambo ndenge ezali koleka na ndenge ya verite. Yango ete tosengi na bino, bino baye bozali ko porter confiance na bino na www.zoomelmail.com, bozala kaka bisika bovandi nde na moment oyo bokozwa ba sango na bino bozali kozela. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomelmail.com. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na esengo ya kopesa bino ba emission na bino oyo bomesana kozela mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini? Lelo tokolobela bino makambo oyo etali mboka na biso République démocratique du Congo, mpe tozali na lisolo monene oyo ba politiciens to ba opposants congolais oyo bazali na poto lokuta na bango eye koyebana, mpe radio ya Zumel 1000 euti kozwa ba elema moko ebongi malamu ete bozala kaka bisika bozali mpo ete bokoyeba ntina ya ba elema wana radio Zumel 1000 euti kozwa mpona kotalisa bino verite mpe kotalisa bino lokuta esika nini ezali, ndenge nini ba opposants congolais bazali komanipuler bino na ba fausse information oyo bazali kopesa bino mokolo na mokolo. Yango wana mpona kobanda emission na biso, na kobanda yango tout d'abord parce que ndeko moko akomaki alobi na ngai ete yo mama Rosalie, ndenge nini ozali koloba ba makambo ya boye? Ozali ata na souci te ya bato oyo bazali kokufa ntango nyonso na Est, 6 millions de morts, ba makambo ebele ebele. Ndeko, nani alobi na yo ke ngai nazali na souci te na makambo ezali koleka na Est? Nani alobi na yo te ke etungi, ezali likambo ezali kotungisa Congolais nyonso tu etant que Congolais oyo azali mwana mboka ya makila mpe ya solosolo? Ndeko, yo okanisi ke mpo ete moto amona ozali na souci nde il faut kokoma na ba internet koloba ete kuna babomi bato, kotalisa ndenge ba opposants congolais na bino bazali kosala wana, nde bolobi ete bato wana bazali na souci wana? Bozali koyeba eloko bozali koloba te mpe bozali komikosa soki bino bozali kokanisa ete maloba na bino mpe bisalasala na bino yango nde ezali kotalisa ete bozali na souci ya koleka. Soki natuni bino kaka mwa motuna, depuis bobanda koganga ba makambo ya 6 millions de morts, boyebisa biso ata nkombo ya ONG moko oyo bino bosi bopesa don mpo ete ONG wana ekende kopesa na bamama violé oyo bazali kuna na Est ya Congo to na bafamille ya bato oyo baboma. Nabanzi ete botikala mpe kosala eloko moko te, mpe bokotikala kosala eloko moko te, mpo toyebi mitema na bino. Bato oyo bazalaka na souci ya bato bamonaka souci ya moto na misala na ye. Biso tozali komona lelo ete bato mosusu okomona ete bazali kaka bato oyo bayaki koluka vie na bango na poto, me bazali kokotisa ba, ma, po, ma, ba, maboko na mabenga na bango mpe kobimisa mosolo kokende koluka ba ONG mpe kopesa bango bambongo mpo ete bayoki kaka sango ete kuna na Est basi bazali kokufa mpe koviole basi, bazali kokende kopesa bambongo na bango mpona kotalisa bolingo na bango. Ebongo bino bato oyo bokimaki na bamillion ya Congo na ntango ya Deuxième République, bozali na bamillion ebele awa na nini? Bosi bosali nini? Yango wana toyebisaka bapeuple congolais, ebongi babiloko oyo bomonaka mpe elobelaka bino mpona kotalisa bino ete bato wana bazali nde na souci ya peuple te, ndenge bazali kolela ntango nyonso 6 millions de morts oyo baviole bamama na Congo. Souci na bango ezali nde bazwa bokonzi, ebongo bayebana kos'accaparer na barichesse ya Congo ndenge ezalaka liboso, mpo ete babanda koganga likambo ya 7 millions de morts kala, babanda koloba mingi kala mpo na makambo oyo 7 millions de morts oyo baviole bafemme, bamama ba, ba, ba na Est. Me totikali komona te ata bakisi ya pamba oyo bie basali conteneur batindi yango na nkombo ya ONG, totikali komona te. Me mpo tolakisa bino ete bato oyo bazali mitema mabe, bandeko. Bandeko ba bolingo ba Congolais, kaka na kombo ya ba 6 millions de morts oyo, kaka na kombo ya ba femmes violees oyo na Est, boyebi ke ba parti politique na bango na se kuna basali ba mwa ba ONG ya mike mike mike, yango nde baza kobendelaka yango mbongo na ba masolo ya ba 6 millions, na ba masolo ya ba nini ya ba femmes violees. Tala lisusu, mpo tolakisa bino ete bato oyo bazali kolinga kozwa bato neti bazoba, bakamati bake kokota lisusu na lisolo oyo, oyo balobi ke camion oyo ebalukaki na Sange, citerne ya essence oyo ebalukaki na kote ya Sange, nde ezalaki ke basoldat ya Rwanda nde bayokanaki na gouvernement, batindaki bango bakoti kuna mpo ba exterminer bato nyonso tu to population oyo ezali na kati na village ya Sange. N'importe quoi, buzoba oyo, ba argument nini boye? Yango wana baza koloba ete biso ba Congolais toza mayele mingi te. Et puis mutu yango mpe aza liboso ya nini azali koloba, ezali mawa mingi. Yango wana ba peuple congolais, tozoyebisa bino ete ba politiciens congolais bazali nde mitema mabe, bazali na bolingo ya mboka te. Mpo ete soki bazalaki na bolingo ya mboka, jamais bakoki kosala ba makambo oyo bazali kosala lelo. Ndenge tozali komona, bozali kosala kobimisaka bato na balabala mpo boloba nini, tokende komarcher, kosigner se bango bapétition, alors ke na kati wana boyebi bamasolo nini ezali kosala, kobetama na kati. Bazali kozwa bambongo, bambongo ezali koleka na bacompte na bango privé na nkombo ya ba 6 millions de morts, na nkombo ya bafemme violées, mais mokolo moko te balongoli ata 1 euro mpo ete baloba ete basombi ata bakisi, batindi na ONG moko ekende kosunga bamama wana. Bomoni place malédiction ya Congo ezali kosalema? Malédiction ya Congo ezali kowuta kaka mpo na oteke oyo bato boyo basalaki bo. Malédiction ya Congo ezali kowuta kaka na baacte oyo biso moko bacongolais tozali kosala sans ke tomiyeba. Yango wana tozali koyebisa na bino, baopposant congolais bazali na bango bato ya lokuta, bazali bato oyo teke bino lelo boloba nini, te, bango nde balobi boye, bango nde balobi boye, bayebi baintérêt na bango bazali koluka. Ndeko, 32 ans na 32 ans oyo, soki olingi oyebaki bazali mitema mabe, botala kaka 32 ans oyo tosali. Nani yango azalaki ata na souci ya moninga parmi bato oyo bazalaki o bato ya o bana ya o ba? Nani yango atalaki ata moto miso? Eske makambo tokomona na Lingala Facile lelo, ndenge bakonzi baza kokende na babumbu bakote ya kati kosolola na population, mpena botikalaki komona yango na ntango ya Deuxième République? Bamakambo oyo ndenge tozomona lelo, ke okomona ntango mosusu o bamai ya Régie des eaux eza batio eza kotomboka, et puis bacourant ezali te, baza kolakisa yango na télévision mpe kolobela. Est-ce na Deuxième République bozwaki occasion ya komona babiloko wana? Lelo baza kotalisa mpo ete lokola Joseph Kabila atiki priorité na Lingala Facile mpo ete babanda kolakisa babiloko ya bongo, ale bango babandi koganga: "Kongo ebebi, Kongo kuna courant eza te, o mboka nini oyo?" Bandeko ba bolingo, bino boyebi te ke makambo nyonso to eza kosalama ezali nango kaka basymptôme ya Deuxième République? Na Deuxième République, bino boyebi te ke courant mpe ezalaki kokende pambapamba na ntango wana? Mpo Lingala Facile ezalaki te, moyen elobela yango eza te. Na ntango wana tozalaki neti bato moko bloqué, moyen oyeba te bamakambo nini ezoleka kote ya Masina, moyen oyeba te makambo nini ezoleka kote ya Kinseso. Mais lelo tokomi koyeba yango mpo ete media to télévision ya Lingala Facile ekomi kopanza sango, yango wana toza koyeba. Mais na ntango ya Deuxième République, eza na makambo ebele esalamaki, mais lokola bazalaki bato bazalaki koétouffer, koétouffer. Yo na ntango ya Deuxième République, yo nani ozwa caméra na yo, okende kofilmer bamakambo esika oyo nzela etobokaki, mai eza kobimisa libulu, donc nzela balabala eza kobimisa mai, tuyau ya Régie des eaux etoboki? Yo nani okende kofilmer mpo oya kolobela yango na télévision na ntango ya Deuxième République? Alors bazali kolinga kotalisa biso neti nde bango nde bayebi mingi, bango nde baza na tala. Bomona, biso tozali bazoba te, tozali baignorant te, hein? Tozali baignorant te. Wana nyonso bozali kosala ezali nde bozoba, bozoba. Mais ndenge bozali awa, tosi tokangi bino, moyen bosala lisusu eza te, moyen boningana eza te. Alors yo ndeko oyo nde moto okomaki na internet, olobi ete ndenge ezali wana, bato ya Zumel 1000, liboso na bandaki kozwa bango sérieux, sikoyo namoni. bazali lisusu sérieux te. Ndeko, nani yango aza na posa na yo mpo ete toloba, oloba ete non, en tout cas zwa biso sérieux? Biso tozali nde na posa totalisa peuple bosolo. Tozali na posa te ke yo zwa biso sérieux. Bato boni yo na ntango ya Deuxième République bazwaka bango sérieux? Nzoka nde bato pamba, babomi mboka. Mais biso tolobaki ete biso toye mpo na kolakisa peuple bosolo mpe kofungola badiaspora congolaise misu. Esika oyo nyonso bazalaki kolala, biso tokofungola bango misu. Alors tika na yo makelele ya koya koloba ete nabandaki kozwa bango liboso sérieux. Sikoyo na ndenge ezali wana, boyebi ete tokomi kotoucher bapoint moko capital oyo mpenza ezali bosolo, vérité. Yango nde ezali kotoucher bino, yango nde ezali bokomi nde gêné, boza kokoka lisusu te. Yango nde bokomi kosala n'importe quoi mpe koloba n'importe quoi. Mais biso tokotala bino te. Biso nde tokotalisa bapeuple oyo balingi vérité, bosolo, mpo ete mboka na biso ekende liboso. Biso tozali na posa te ke bino boya boloba ete Zumel Mille, en tout cas bino bozali sérieux te. Biso tozali nde na posa peuple ayeba vérité. Tosalaki chaîne oyo te mpo ete mutu lelo aya ete bato Zumel Mille bozali sérieux te. Biso tosalaki chaîne oyo mpo ete esika oyo bakongolais bakokaka kolobela te, biso tokotombola mongongo mpo toloba. Esika nyonso tu bamédia congolais oyo, congolaise oyo nyonso tu, bamédia congolais oyo nyonso tu oyo ezali na poto, oyo bakoka kolobela makambo te, biso tokotombola mongongo mpo toloba. Yango wana tolobaki ete ndenge ezali wana, biso tokobanga moto te mpe tokotombola mongongo mpe tokoloba. Oyo amoni ete azali na makasi ya kokende ete mpo atere radio ya Zumel 1000, topesi ye occasion, sala badémarche mpe okanga chaîne ya Zumel 1000. Mais topromettre bino ete chaîne ya Zumel 1000, bokomona ekozala production yango ekozala kaka plus plus mpe tokolakisa bosolo ntango nyonso.